wapi kaka ba yeba forcer ba zinga ba medina hospital ba buki donc eloko moko te tina fondation ndeye bazawa donc omoni ndenge ndekola yoko zanga meme naza na matanga bon nalela ndeku nalela pasi nakobandela wapi ngaboye pasi nakobandela wapi yango nazoyebisa na mokonza mboka papa mokonza mboka nazoyebisa yo papa yebisa ye mokonza mboka yokela bisemawa nakobandela wapi nakobandela wapi namisha papa za papa na biso nazalobala koma papa balimipembe biso koma papa kiseyedi Salut la famille, mon nom c'est Doria Mbemba, na États-Unis d'Amérique, na État ya Massachusetts, na ville ya Boston. Merci beaucoup na yo mto s'abonner sika na chaîne ya Doria Mbemba TV. Na chaîne ya Doria Mbemba TV, tolobelaka eloko babengi bilanga, tolobelaka eloko babengi immobilier, kosomba ba mabele na Congo, plus ko investir na mboka ya ngai na yo RDC. Vidéo bomoni wana eza vidéo ya 3 mois passé. Événement moko eleki na kati ya Kindobo. Kindobo eza wapi? Kindobo eza moko ya quartier oyo e vandami na kati ya commune ya Ntele. Na lancé vidéo wana tolanda et puis to parler si au vidéo wana. Merci. To lesika na bino. Bazo botola ba yé ba bengana batu nyonso. Ba bengana batu. Sabotage au buka banda kwa batu. Bimisa biloko ko yiba nga kutu biloko na nga nyonso o nga na bana ko teka nyonso e kena ya te loko na zwa kite to vandi basambaka na bakolo oyo batu bazali bazwa bavoka oyo to soma banani depuis 1963 ba mususu 1969 biso toza kote ya RVA wana na kote ya Mugalo awa sikoye yeko koma ke mutu ya nonande ayoko bote la bine etambe abi aza héritier ce qui papa na ye biso to koti koto kala biso to zana ba possibilité ko vanda na centre ville te to yo ko vanda koto yo les pauvres femmes nga mo bala za souda bala kufa na yo ko vanda koto yo pona zo ma madele militaire pona sala nini pona vanda na bana merci ko yo ko vanda ngona vandi panda longtemps na yo ko mona mutu ke 1992 même ata ba to yo ba vanda kala retourne à bango histoire à couteau petit kalai kaka na sani na toli na yenyo so abuki na koma wana na place ba policier bino boza wana pona sécurité na biso na monika kaka ba policier mena ndenge na poya ki na ndenga domba sabote nga pe wana balingi pete muta ko zanga mena ngana hôpital na kama wape kaka ba yeba forcer ba zinga ba mena ngana hôpital ba buki donc eloko moko te tina fondation ndenge bazawa donc omoni ndenge ndekola yoko zanga meme naza na matanga bon nalela ndeku nalela pasi nakobandela wapi ngaboye pasi nakobandela wapi yango nazoyebisa na mokonza mboka papa mokonza mboka nazoyebisa yo papa yebisa ye mokonza mboka yokela bisemawa nakobandela wapi nakobandela wapi namisha papa aza papa na biso nazalobala koma papa balimipembe biso koma papa kiseyedi Wow. Vidéo autant na talaki yango elelisa kingai kota la pauvre femme kota la veuve
modèle azo lelela lopango ba buki bango esika ko vanda ezate oui eza vidéo ya 3 mois passé bon na ebite soki problème na bango déjà ba bongise la bango au cas contraire c'est quelque chose à vérifier na ocha lien na sewana pona plus d'informations à propos ya vidéo oyo bo kende kulandango na sux. Wow. Ekota la mama nenga zo lelela et soko vérifie bien peut-être mbongo oyo alobi atonga ki ndaku na ya koma ki na niveau ya toiture soko landele yango bien peut-être za ba mbongo ya makelemba ba mbongo moko bo peut-être bandai ko bwa ki sa ba carte na e m susu 2000 francs par jour et tango et komi na fin du mois abimisi abengi maçon yaka tomatisa ta moi 3 briques ba matisi et a sali lisusu mwali kele manaye, a liye peut-être ata $50, a bengi maçon, oza wapi. To somba ta mwa 3 sacs à 6 mats, na pousso a zelo. O matise langa lisusu mwa 10 briques. Et jusqu'à ce que a komi na niveau ya toitir. E ba yeko boukango. Eh, mouta rosa AVC. Ah oui, eh. Mouta rosa AVC, so oza na ba nerf solidité. En fait, ba vidéo bo etangu na zoya na yango, ba tumisusu ba zozo wango na angle moro ya biente. Dans le sens que non, ya zoya na pona ro baby se la batu ba marche, non, mouta ro baby se la moutu marche azate, ok? Ok? Mouta ro baby se la moutu marche awa azate. Toza na posa ya sécurité, surtout plus, na tangu tozo sa la ba achat, ya ba parcelle, ba achat ya ba terrain. Et d'ailleurs, pour votre information, problème ya mabele ezaka kana kindobote ou soit par exemple ezaka kana ntelete c'est partout na RDC. OK, non seulement na RDC, Afrique mobimba. Azana problème na loko ba bengi mabele kosoma mabele. Ozomona. Et là on a okiko bakisa eza responsabilité ya muto azo soma mabele asala ba recherche moko efficace. Ba recherche moko solide. Bozo mona. Ouais, debi ya likambu. Bonde la nzambe. Omoni, otie ma bolongo na se. Otike lo rozo lingo sana ma boko nzambe. E okyo sali ba recherche na yo. O kolekte ba done. O kompare ba done o yo kolekte wana par rapport ya siko zo lingo somba. E apre se la. Ozonge li nzambo. Lobi a nzambe nga na kolekte ba done yango yo. Na se sentir à l'aise. Na ingina sala pa. Zwa kontrol ya nyoso. Otiki na mabo kwa nzambe. Ah oui, parce que des fois, omo na mutu mususu, asombi mabele, na fason moro bo yoro, yomoro mitu ni mo lebi ya solo wana. Mabele ba somba ango bongo. Non, mabele za dossier moko, eza la ratre glissant. Omo ni, okyo somba ango lokwa lipa na ngu bate. Bota la nenge procedure, ya rosomba lo pangu ou soit ma belle na poto nenge le kaka. Ah oui, mundela sala ka jete, hein? Mundela zana imagine mbongo na yo moko ya cash ozana ngo. Mais azana posa o pesa eba explication, pesa eba preuve moko o eza solide pona azwa yango a pesa o lo pangu. Au cas contraire, en tout cas, o beta ba shit, hein? O pesa yango te. Oui, bat misou baso marakash. Mais, c'est là, ezolo bate ke omoni, eko leka soye pe nandeni, non. Il faut ba sala voma, babiloro na bango nyon sotou wana, po ba e bake, non, tozo zwa mbongo oyo, retour epe se la bisote, epe se la pe mouto azo somba te. Ozo mona. Ba video o ton na zoya nango plus, eza mingi mingi po na diaspora. Po diaspora nde aza parmi, mutu oyo akostonga RDC eza diaspora. Diaspora oyo aza parmi, diaspora za parmi mutu oyo akobakisa 1 plus na RDC. Eza diaspora. Bozomona, ba mabelango pe komi cher na Congo. Eza esusu ndenge zalaki a l'époque te mabele komi cher makasi. Bozo comprendre. Et dernièrement na bandeko solana a mina ngai moko. Azo ebisa nga bi, ah doya, bino ba diaspora bo komisi ntsele wana share nga bi, oh, biso ba diaspora to komisi ntsele share nde nga bi, mais oui,
boza na maîtrise te, bozo sombara kili kili e ebele, zo pese la bango pe ba retour, bazo zulango ba problème, bozo ratan yon verifiye. Omoni, bo se kalme nan, bozo ratan yon verifiye avant o plonge, na mabele mo bo avant o somba. Bon, nazaki dakona ye, hein? Bozo mona. D'ailleurs, poto ya lelo, ezali sous loko la poto ya lobite, hein? Poto o yo yebaka à l'époque wana. Vers les années 85, ezali sous loko la poto wana te. Vers les années 76, ezali sous loko la poto wana te. Poto ya lelo za poto moko, il faut tia maele na kati, hein? Soro tie maele na kati, toko beta ba shit, hein? Ah oui, hein? Soro tie maele na kati, te na poto ya lelo, ko beta ba shit. Faut tia lango maele bele pour se retrouver. Eza lisu loko la poto oto e baka le pokte. Ah oui, po musala poto ngala lubarango, osali musala ozongi ndaku, sa depan ya misala. E misusu wana osanti nzoto, se kom si ba uti ko beta yo fimbo bakanza. E yo moro mi lobeli ke oui, en tout cas verse o ba loba o liana mutoki na yo, e akompanye nga lelo. Ah oui, hein? Et tant Nathalie Clotilde wana mir wana de ba kwe ici yango. Kota lango ka bo peut-être mutu wana dépensa ki ata ba $6,000. Imagine $6,000 wana dépensa ki ba bengi o kara bo ozana poto un bon matin ba ebiso eta la. Désolé hein, to uti ko zo ba vidéo moro boy awa ou soit ba news moro boy awa. Le pangu na wana ezaki quelque part wana pembe na mozole. Il y a papa na biso ki seke di ba kwe ici yango parce que normalement bokoke ko tonge sika wana te za esika batu nani ateke la rabino sika wana so za ba nerf solidité ro sa la AVC hein? Ah oui hein? So za ba nerf solidité ta la diaspora to sa la tension zala musika ya AVC ta na ba zala musika ya AVC c'est-à-dire vérifier babiloko bien. Checker bien ça la ba recherche avant somba ma belle na Congo et loko wana so keza ya yo hein ezara ya yo ah oui hein et loko wana so keza ya yo ezara ya yo tous à la précédé te na mona kango na nani ke no kozwila ngango muta ko ya ko zwango ta et loko so keza ya yo ezara ya yo bozo comprendre et loko so keza ya yo ezara ya yo. Bozo mona. Donc, ba problème oyo, eza ba problème moko, ezo se répéter, ezo se répétera toujours, jusqu'à quand? Bozo mona, ezo se répétera toujours, jusqu'à quand? Ya solo wana. Mais quelque part, pe ezo bangi sa. Ah oui, quelque part, pe ezo bangi sa. Ah oui. Quelque part, pe ezo bangi sa. Po tala, na poto, hein. Kokangi sa $10,000, oh, eza facilité, hein. Ah oui, eza facilité. $10,000, même $5,000, wana eza facilité, hein, kokangisango. Ah oui, hein? Et puis, si ko 5,000, wana, surtout, na ba agence moussousou, il faut pèse explication. Il faut la kisa ba identité na yo, po ba yeba o juste moussala ni no salara wana, ok, obimisa $5,000, et longwa États-Unis, et katisa mai, et komati RDC. Faut la kisa karti na, ona karti na, wana yeba rango bazo cheke ma amna onyo sotou. 5,000 anos yango wapi. Diaspora mbongo eza pasi. Hein? Mbongo eza pasi, to sala lo yengete na mbongo. Men bandeko o boza na kini wana, kosoma babiloko na lo yengete, po bandeko ya kini pe baza ba victime, neti mama na biso, aza victime. Bozo mona, bo zwata ya rosala ba recherche, zwata ya rosala ba recherche, me mingi mingi nde associé nzambe, hein? Associé nzambe na kati, mingi mingi. Merci beaucoup na yo mtu landinga na mokolo. Hello, message na ela ki bino yango wana. E, nakute na bino prochainement, bye.